nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango bosabone na Achille Nzita TV. Bosabone na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. TV. Et l'ocomone sangisi peuple congolais, toutes les tendances ezali kambo ya UDPS, ezali kambo ya Sofaki, ezali kambo ya peuple congolais. Mwana mboka minako, soki tokobenga ya sola za mwana kongo. Manua oyo azo proposer ezali contre constitution. Ezali pona kokunda peuple congolais. Nulle part la constitution na biso ekomama que pouvoir exécutif et oki kozala likolo ya judiciaire. Judiciaire, il faut la likolo parce que nul n'est au-dessus de la loi. Mais on tozo mona o bazo sala oyo balingi ko transformer pouvoir judiciaire en cabinet ya ministre ya justice. Nyoso pona ba intérêt propre o ya bango. Mais tozo comprendre loko bazo banga. Makala eza polele. Suite eza moulayi bazobanga bakangama peuple congolais fongola miso to soutenir chef de l'état état de droit héritage oyo papa Tshisekedi atikela biso paix à son âme le peuple d'abord to soutenir vision oyo tokende nango liboso mais Minako ntango azalaki na palais du peuple Minako asali pourquoi révisaki yango te parce que constitution oyo ezalaki taillée sur mesure ya bango mais sikoyo ebalukeli bango te ekomi ngai tozokende na ndenge na suka aza vraiment ibi élection kaka ye démocratie et le peuple congolais nyoso dans la bouse dans le cas les vignes mon côté à Thomas Louaka est censé le poignet.
tokomi na état de droit justice po ezala indépendant mpe lelo nde toye minaku lokola loba oketina suka lelo biso oza na yo so oza mobali yaka na palais du peuple okimine lelo donc bana minaku akimi palais du peuple na molie oyo atiaka monoko na télévision baza bato balobaka na télévision baza epuis toyebisa yo Fayulu yo Bemba yo Moïse Katumbi yo Muzito okosaka baopposant baaventurier olia moko FCC baodistraire peuple wapi bino boyebaka idps tobeta na opposition na pouvoir le ANC azobeta nde biso mpe tozobeta lelo ti soir lobi lisusu lokola lobi olali libanda tozela bango baya lelo bakutana biso omoni palais du peuple biso mon peuple toye kovandela ndako na biso toza besoin ya policier de policier palais du peuple awa eza mwanda te eza matadi te ozande Kinshasa olakisa bango ke bana poto bosentir awa minaku babimoyacalokana te oyo ya minaku na mabunda na bacomplice na bango nyonso tu lwa wana tolobi ata bakoti na makasi ekoleka te parce que mabunda uti oya sikoyo ayena belema babeti masasi baboti bagaz nde yango moni biso topatani pandani awa mais mpona lelo lwa wana ekoleka te ata basali ndenge nini peuple congolais akolakisa bango ke non ye nde aza souverain bakoti déjà bakoti mabunda nda uti oya wana tomoni ye aye na 4 jeep batie na katikati babeti bagaz babeti masasi likolo ale baye azwi akoti yango wana topandani boye lwa yango okoexplike biso lwa yango ezani loi wana ezali ke balingi parlement ekoma kocontrôler justice loi wana tokotika yango te ezalaka te article 220 ya constitution eza verrouillé donc eloko wana ekoleka te ça ne passera pas voilà. Okay. Merci. Mbote na bandeko nyonso boza ebele libosa ba poste téléviseur na bino nalakaki bino lelo na tongo série après série ya Kamere tokomi na série ya Minaku makambalu ya Minaku mbutu ndenge bozomona boye population boyi lwa eleka bana poto bana Kinshasa bana Kedilari situation za malamu te ba combattant balingi likambo te yango ba ekoloba tokolobisa bango mbote ngona mbote papa yo lobini na loi o eleka to eleka loi eza ba pata kunyo loi ko eleka te atandeni loi eza pona biso ba peuple alingi loi o ba bezo tiele biso te comment biso bokola kokota na nko Nina ko banda 18 ans basali pouvoir atikali ko tia mubeko wana te que non justice et bande ko dépendre na parlement comment kaka lelo yako koma ba ele pa na parlement na likamunini eko simba te toboya ombala moko to eko simba papa yo lobini ngai président parlement debout pasteur na lobi boye pasteur ngana lukaka yo ngai pasteur ngai oyo bananu bana poto bayoka yo lobi boye bana poto bolanda oyo eza likambo ya peuple congolais nyonso toboyi mobeko wana na motema moko ya mibale badepute wana bakenda kolala pongi pamba babeti marto boya sutuki bareglame bapesa bango $2000 bongo basoda bongo bansenya bongo ba FARDC tolobi boy bato basali pendant 18 ans bakoki te oyo batikela président ya sikalesa bana nyonso oyo bana bazwa misala balisase ezopola na ndako bakoko oyo bazwa nzela bakende nalobi boye kobanda lelo action ebandi ya affaire yebandako oyo oui oyo komi affaire yebandako tokokende ndako ya député moko bakokima maloba soka nazoyoba boye naloba mingi te nga pasteur naloba mingi te nalobi boye yo Minaku na mabunda na nani tolobi okotuna ngulu aboya wangani tuna meme pa lobi nini me yango wana na zoloba toko kanga wana pasteur ndem tatolo bazela zela olobi mission to sali déjà 5000 signatures ya pétition. Voici comment le peuple congolais va signer. Bientôt là, pétition na biso ezokota pour assemblée elungwa place ezali to s'appelle une assemblée. Olingi président dissoudre ngo. Oui, président dissoudre ngo. 5000 signatures ya peuple congolais. Zela caméra intime télévision et koti saka batu na bureau bakonzi. Nazo koti so na bureau président de la République. La kisa ke besoin na signature oyo bino bolobi.
signature yango ya peuple congolais 5000 signature botala zongo bien bango ba 500 députés tala toza déjà na toza pétition ezali non c'est la pétition congolais ba signature tozi déjà ba signature 5000 signature réalité yango population boyi loi ya minako tata yolo mamanteka bori kamni papa tolembi nini tolembi nini omoni boye tokolela te tandiske na mobali na leleki tanase na kati totie bableba oyo mpona droit na biso to réclamer droit na biso babeta biso bagaz loi wana yo lobi nini eleka te loi wana minoko azalaki awa loi wana asalelaka yango te mpona nini mande 18 ans basali 18 ans basali eloko te lelo sikoyo bazobimisa loi wana justice ezala epa na bango na façon nini wana eza coup d'état wana coup d'état bazosala mokonzi ya mboka eza coup d'état eza teke oyo basimba manduki oyo basala eza da coup d'état na suki ngai nalobi boye depuis assemblée oyo nommé wana base retrouver depuis ka basi bavote loi pour na biso peuple na avantage ya biso peuple depuis bakomi na assemblée wana peuple dollar emati peuple eza na nzala na mona tawo ba se réunir ba voter loi pour na biso mais comme yebi que sont des criminels en cravate bazolinga ba voter loi wana et protéger bango biso na carte bando ko président la kai bango ko fouiner te na lobby que papa makambo ko fouiner bango te président lobby boye oye asali Félix Tshisekedi azala problème na mutu te to lobby boye Tolemi toi c'est trop. Jamais beaucoup ça lango. Omoni lelo. Tosunduli ba moto. Toki mabino te. Toki mapola ba moto ba to ebunga te. Oye belango. Ndebongo population zone. Tomo na réalité ya makambo ezoleka moto nyonso alingi aloba mwana mboka mbote mwana yo lobi nini ngai par rapport na nga na sepelite na ba député na biso makambo ezosala tant tozo poser to luka député to luka epona alobela peuple mais pour le moment député alobela le sous peuple te azolobela nani azomilobela ye moko député milobela ye moko azoyiba biloko eza na poche ya peuple ntango peuple azotelema mpona kanga ye mbala moko yango wana biso tekande bibundeli na biso papa na nga peuple na biso totikaka boye biso tomemaka minduki te tomemaka na manteka soki oleki liboso na biso wana soki eza makasi nde kolonga biso soki na makasi te bato ndenge omoni bazokima boye la police essaye de disperser les gens nde omoni population na esengo na réalité bazoloba ke baza na esengo mutu akima te réalité yango oyo lelo nayesaki bino tele réalité tvc elengi population azosepela population na réalité bango oyo baza na esengo ya makambo ezoleka balobi balingi lwa te omoni babiloko oyo esalema oyo ezalaka pe te todeklare nde biso bapeuple toyosetrouve na eloko te tosanga nde mutu ya kabila tosanga mutu ya yowani towaposa mutu ya yowani tosanga nde mutu ya yowani eloko mosusu te peuple souffri babakisanga basalaire na ndeni
bato souffrir tolobi oyo eza pays du peuple toya mpo le peuple topo intérêt peuple nde komona population aza na esengo te na réalité oyo nde biso toye tolakisaka bino réalité ya makambo ezoleka mwana mboka mbote mbote papa yo mpe olobi eleka te ekosimba kuna ta moko te don toboyi yango toza yoka ke population nde toza nsima na ye toboyi babuzo bango tisuka tolalawa tisuka bakolalawa sango bayebisaka bino déjà ke bazaka barepresentant ya peuple mais ndenge nini babima toyokana na bango bamabanga boyesu mabanga eza nde namonaki mabunda aleka boye na banda olanda ye gaz eleki makasi misi pasi mbutu na Kinshasa lelo nayebisaki bino biso tozo continuer kolakisa bino réalité bacombattant peuple congolais bandeko nyonso baza na libanda lelo ndenge nasalaki bino annonce na Facebook lelo na ntongo série ya sika après série ya 100 jours toza na série ya loi Minako TV sepeli tozwi basujet mbote mwana mbo mbote monsieur le journaliste bongo babanteka boye nelongi nini bon ce qui omoni boye il faut comprendre déjà que mabe koti ndenge nini bon biso toyebi que constitution epesa biso makoki ya kotelemela munguna oyo ya kotelemela ide oyo ezali malamu oyo peuple azali kosepela na yango mais tozali komona yo moko moi tension ndenge eza mopanzi oyo ya palais du peuple toyaki kotelemela baloi oyo monsieur l'honorable magistrat révoqué par son excellence monsieur le président Laurent Désiré Kabila à l'époque. Minako balongole papa c'est magistrat. C'est un faux magistrat révoqué à l'époque de Kabila, le père. Je vous assure, oui. Et j'assume ce que je suis en train de vous dire, monsieur le journaliste. Les lots de côté les mela loi ya ben Minako oyo ezali côté les mela justice ya mort na biso. Biso peuple congolais tolingi justice na biso ezala indépendante. Mais voilà un monsieur qui a duré dans l'Assemblée nationale plus de 7 ans. Atikala ko sala loi aux autres marmo justice mais les lois notre grande surprise toujours que monsieur Minako oyo azala ki magistrat révoqué na époque ya Laurent Désiré Kabila alingi asala mobeko oyo côté la justice oyo ya que ministre ya justice akobanda kopesa injonction na appareil judiciaire oyo tikala kozala te na monde monsieur journaliste yango bino lelo bozo réagir yango biso en tant que peuple congolais toza ba combattant mais toye en tant que ba peuple congolais toye kolakisa bango na autorité na biso na devant la face devant la face du monde voulais-je dire que tolingi mobeku wana elekate toboyi na boyi te toboyi ngana bandeko na ngana basuso bakangi kangi kuna tolobi mobeko wana toboyi monsieur Minako aluka loi oyo ko protéger d'abord fief na ye oyo ba vota ye oyo batikala kozala na prince moko ya malonga te yango tolingi toloba monsieur journaliste nde bongo bozoyoka population koloba na tuna ya lobi baboyi totuna mpe bato mosusu soki tokotuna ye mpe aboyi mbote mwana mbote papa yo mpe oboyi nga kutu na d'accord te so namonaki ye balimbisa ngai ya nanga na katata mutu mpo bango bazovote baloi oyo mpo bato bakufaka na bamama yembo azangi mbongo ya kofuta kisi ça veut dire bango balingi biso tokufa na mboka oyo kindoki te ye be Minako ale na parlement kuna aloba nini avota loi nini avandi na Kabila 18 avota loi wana omoni te bango mosakana na biso ça veut dire bango baloba batanga biso to babolole nde ninga atanga nanga te bango nde baolakisa biso batanga ke bango nde babimi babolole eloko ekesimba te yango ngana ba président de la république mutema malamu na yo tala ba réciter comme Okumba après yo zo batela bango tala mamba zo sala
bango bakende vote loi oyo moya basambisa bango eza te ata yibi mbongo basambisa minako soko omoni esimbi te kende akoluka okende Paris mabunda so omoni esimbi te kende na Paris okende ovanda botikela biso mboka pardon tande tofukami tokufa likolo na yo tande tofukami pardon soko omoni esimbi te kende na poto tolobi na bango pour le moment toyebi bandaku na bango toandoke kaka bandaku yo bom te osala boye te ndaku te papa bo réagir na balabala okende na bandaku ndaku na autorisé bango bana na bango baza na bavaleur oyo biso baza na bavaleur te bango batonga baimmeuble biso totambolaka na bandako bakikuku chambre salon ya turo biso bapolisier toya likambo te policier asouffrir lokola ngai kaka bango bakotonga baimmeuble biso siko totambola ndeni abeminako tocharge na yo biso bakongole tocharge population aza na kanda situation eza pasi bamutu nyonso alingi aloba me mbote papa mbote ndeko boyi lwa na boyi penza na boyi na motema mobimba na boyi na motema mobimba omoni bantu wana na ntango ya mibeko ntango azalaki président ya assemblée nationale Kabila président ancien président aloba na bango soki bozovote loi bovote yango en toute responsabilité car l'avenir de ce pays dépend de ces lois là basalaka costume moko mpona Kabila alata costume wana siko so bamoni costume wana ekomi siko na nzota mutu mosusu dongi bamoni mabe Félix eza dongi yango bazosala lisusu lwa mosusu wana de sorte ke ntango lelo bazosepela mpo tundi akasenda nde ministre ya justice mais tango tundi akasenda kozala ministre de justice te ekozala siko boni bango tozoboya libela tozoboya makambo na bango wana loi wana ekoleka te biso population tolobi bongo population elobi loi ekoleka te mbote yo mpe olingi loi eleka to eleka te loi wana eleka te etali peuple congolais te parce que Minako azaki président assemblée nationale pona nini ya votaki loi wana te yali nomona ba peuple congolais banani tozolakisa ye loi na ye wana eleka te etali biso te tozala na coalition ya FCC cash etali peuple congolais te biso tokei na palais du peuple ndenge oza boke kuna so moni bien que non naza mwana Etienne Tshisekedi naza mwana Félix te naza mwana Etienne Tshisekedi ngai na kei palais du peuple pona kotala loi na bango na place nini ekolekela ya Robert Minako merci oyo makambo ekomi lisusu nazokoka te mbote papa yolobi zela toza na télé réalité yolobi nga na sone baboye toye komettre fin na dictature ya Kabila na Minako tango azalaki président Kabila ye nini na makambo ya loi oyo oui Kabila aza na kati papa Kabila aza na kati ye nde aza autorité morale ya FCC toyebi malamu ete avant bavote loi avant Minako aloba akei nanu kotalisa yango autorité morale na ye kinga kati basigné soki bakontinue na badictature oyo toyebi nzela kinga kati un jour tokokende kuna mpo toyebi ke force na bango eza kuna bongo nde population ezoloba nga mpe na na posa ya réalité ya kuna mpo ezosala nga motema pasi nakoma nanu palais du peuple bomona réalité eza PV ekomi elengi ji parando kedilari nde makambo nakotambola makolo nga nayaka makolo ozokende makolo nga nalinga nomema yo makolo mpo namona réalité nazolanda yo PV eza elengi dossier ya Minaku loi wana balingi yango to balingi yango te mwana mboka mbote tala congolais ye azalaka ne likambo koloba te mbote papa mpona yo loi eleka to eleka te omoni plan eza wana bakosalela 9 avocat donc juge magistrat plutôt ba 9 magistrat wana bango baza na posa ke baganye ata 6 po oyo misato président de la république akonome bakozala na mot à dire te nde posa na bango toyebi bagarantir 2023 na vote biloko wana eza déjà papa Etienne akotisa déjà biso matière na mutu eloko tozosenga 18 ans oyo basali totikali komona mobeko oyo basigné na avantage ya population te mais pourquoi pas lelo tomoni keno makambo ekomi obonga bango sikoyo bazokose privilégié mpo na moyibi na bango bakangama te puisque soki bamagistrat babandi kodépendre na ministère ya justice ekosenga sikoyo keno so bakangi mutu na bango
ministre alobeli ndenge asengaki balongola batika Mambayuma. Oui, alors intention na bango eza ndenge asengaka Mambayuma balingi siko bazwa autorité. Est-ce que bakangi ye nanu te babanda kosala bongo alors biso tofungwami botimbeli yango totimbeli bino nde bofota badepute wana te population ya bino sikoyo ndenge nini badepute ya bino batuni bino te baosala maka mituna ya ngai biyano ya yo tikanga na tuna yo bino nde bofota badepute wana pourquoi badepute wana avant bakenda kosala makambo bayaka vers bino te bata idiofa est ce que bata idiofa mpenza minako atunaki bango nalobi boye mutuna otuni nga napesi yo merci naza kosenga na peuple congolais nyonso tofongola miso mutu nyonso tu oyo azali député na minute oyo 2023 tofole dehors tovote lisusu mutu oyo tovotaka lisusu te tovote bato ya sika tobanda makambo ya sika mpo biloko bazosala batuni biso population te ozomona eloko wana papa journaliste batuni biso te bakomi komisalele mpo na avantage na bango bazala bien biso tozala toujours mabe kosouffrir mikolo nyonso owe nde yango wana na yebisi nde bongo télé-réalité totambola nanu dossier ekomi elengi population na palais du peuple toke palais du peuple awa déjà tomoni hors de kwei policier azobeta lisusu gaz te policier azobeta so eloko te bon toke sikoyo tokende kobeta masolo na bapolisier bino nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango oyo bosabone na Achille Nzita TV. Bosabone na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV.